bongo miyibi nyonso ya 18 ans oyo balingaka Congo te oyo bapie biso Congo mobimba na 18 ans komonisa biso pasi kozwa mbongo ya peuple congolais bazotongela ngo mapangu na bango baza kokendaka kotonga en dehors ya mboka miyibi nyonso bayibi biso il faut bakanga maboko kota boloko arbitre lobi nini bokokota boloko sifflet oyo ekanga bino ekweisa bino elengisa bino bisika nyonso bozwani. Merci beaucoup bandeko na ngai batata ba mama oyo bolingaka arbitre ya peuple yeyo tokotani lisusu mokolo mwa lelo naza na esengo ya ko se retrouver devant ba etando na bino naza na esengo makasi arbitre ya peuple yeyo nasengi na bino bosabone na chaîne na bino oyo babengi Elite Télévision eza chaîne moko oyo toyaka pona kolobela mayematali mboka na biso bomesana kolanda mwana mboka na bino arbitre ya peuple Daniel Kabeya oyo amesana kolalisa bino na bakanda te me bolala kaka bapanzi esalaka bino pasi na koseka esalaka nga bien. Merci na batu nyonso o bazali kokomela ngai. Merci na batu nyonso bazali kotinda message na bango. Merci pe na ba appel na bino ato bengi ngai omoni nazali ko rappeler auto ko refouler ba appel et pe ça yo pas cité. Il faut comprendre que na pe monto musala quand même. Musala to sala rapona peuple soto longo ya to na longo émission na kenda pe musala mususu na koza la pe na ba émission mususu amoni mususu ndeko moko akomelinga lobi pona nini papa pona kozwa yo pas sinon na sala ka 100 journée et les kanazonga katana butu atana tongo na bandaka ko répondre. Merci pour la fidélité mingi obozali ko pesa émission na bino obolingi mingi ya arbitre ya peuple mwane no wa momashi badi bamba ni mashamo men wa minandambo watu ila makwabo mwane no wakumbushi mai mwana wabakwa kalonji mwana wakujitu mwana wakungandanjika mwana wabakwa mulumba mwana wakukatanda mwana wabakwanga mwana wabakwa mukenji ntita tabala mwana wakwa chaba mulombo kumutumba kwa maître kimemeo. Merci beaucoup bandeko na ngai muntu moko pe akomela kinga lobaki kotika chiluba te kotika pe chiluba wana yo sala biso bien na kati ya émission. Merci beaucoup mama na ngai ndengo komela kingai ozayo moko te pe batu musu bazali ko benga ngai par-ci par là oyebi ke bandeko na ngai ya bandundu pe bakomelinga balobi toyoka ka pe ba mo mususu betaka yango ezo sala biso bien na bandeko ya ba Congo et surtout groupe nanga batu o bazali na kati ya boma balobi peke kotisaka matière wana esalaka pe biso moi bien l'air pe nazali koloba mwa ndambo ya chiluba il faut esalaka bino moi bien esalaka bino mwa bayayaya boyoka kitoko po l'air na chaka chiluba elongola bino mwa malaria ndambo na kati ya nzoto elongola penza mwa bolembu mwa botau ya koluka moyen ko enseigner batu mosusu bayebi politique te. Merci ba papa ba mama, merci bandeko nanga ba congolais obozali libanda ya mboka obo mesana ko komela biso obo mesana pe kolanda mwana na bino yeyo arbitre ya peuple. Merci beaucoup na yebi ke boza ebele boza na Belgique, boza na France, boza na Angleterre, boza na États-Unis, boza na Canada, boza na Afrique du Sud, boza na Sankuru, boza na Boma Mwanda, bozana kizamfwete que so kizamfwete bozana kisantu boma mwana na mbujimai na kananga bana babajila kasanga benandemba pourquoi pas na ilebo bana ilebo babenga ngape balobi pona nini ozotanga biso te na ilebo. Merci beaucoup bandeko nanga ilebo na lingaka bino mimi ntumuntu nanga kabidi bikola dimuntu nanga bikola bana chikapa lelo na bosani bino te boyoki bolobaki bo approcher nga bolobi arbitre lingi kotanga chikapa te pona ni no bana chikapa na lingi bino mingi bana kikwit bana bandunduville nazwa koya na bandunduville bozali kozelanga maboko polele naza komibongisa pona koma na bandunduville. Merci beaucoup bana jibaelu bo na bosani pe binote papa moko komelinga lobi yeba peke jibaelu bo ezalaka na yebike bolandaka ngai chaîne obolingaka mingi obolingi koyeba nini ezali kolekana na kati ya mboka na biso ya Congo. Merci. Lelo le 10-12-2020 ngongo tokomi nango ya fête
o tolingi ko fêter nango oyebi ke se ba pesi biso soso ya bonne année. Soso ya bonne année ezani ni ko panza o ba panzi PPRD ba panzi penza FCC na ndenga désordre. Baza lisu na eloko koloba te toyebisaki bango ba konage bandimaki te. Bozo nage. Boyebaka ke émission na salaka bomonaka ba journaliste ebele balekaka na chaîne oyo moto na moto ana tendance na ye. Wana naza ko éclaircir po boyeba. So lingi kolanda makambo penzo yebi ke non makambo ya source ya base ndengo zali kolandanga. Pona yo kandi ko mo lobi yo le olobaka kaka bolamu kaka ya IDPS mais pona nini ya PPRD. Na koloba ya PPRD na ndenge nini. PPRD mu yibi. Ba piye mboka. Ozebi sangana lo ba bolamu ya PPRD. Olingo kanisa biso bibembe ya bato ba fausse commune. Bitumbaka mwena sapo. Ba rosi o bakufa, shebe o ya kufa. Ndeko na ngai ozanga sonia kozongela su message na wana tena na temps ko beta bolamu ya PPRD ata mokolo moko te nazali ko beta lisolo ya bato ya o bazana na PPRD o bakimi bakomi na ngambu ya peuple nde bato to kokoloba bolamu na bango puisque ami monique na yibi mingi mais aminito pe na sale la peuple wana bato wana bazana coup de chapeau sozo continuer ko komela nga ba bilo wa marque wana ke baka na yo nazala na loupe arbitre soki penza na sina moni yo ato lingo kima orge ou to lingo bima na ya sanctionner ndeko na ngai batela mbanga ya la na muselu. Merci beaucoup. Politique ekomi elengi balobi union sacrée nde makambo. Union sacrée nde makambo. Union sacrée eye kisalu mebanda musala ebandi mujumu wa banyi kaji inanza. Wana ngate mukonzi ya mboka muntu alobi musala ebandi kisalu mebanda kaji inanza na chiluba balobi mujumu wa banyi. Est-ce que sika ozali oso ebike musala esi ebandi yeba ke musala ebandi bandeko na ngai batata ba mama boyeba ete to ana temps lisusu ya black te. Merci beaucoup. Na moni vidéo moko epesi ngai posa ko seka mande. Ebike bato pe perdre ma bandokia. Na sima ya ko yiba biso ko détruire biso 18 ans, soki 20 ans. Ba gay ba komo sala prière, liboso ba sala réunion, ba sala prière te. Na tikeli bino mwa tamuke wana ezalaki po bolanda vidéo wana. Bomona ndenge bande kwa FCC bazali ko bondela bozanga mawa miyibi tande bo sambel na yokina o sambel amba oloba nzambe to sito ngimi to yibi to bomi to salignon so meko yokele biso mawate maweza te alibitra lobi na yokele bino mawate bokeli felo ava bokeli felo fo biso peuple congolais to silana na bino bozanga mawa bato miotema mabe bata motema lukundu baloba nini benda moyi mubi tema mabe nenu mujunu voix mujunu no kabutu nunu michi akabonzo kadika nboyela mujulu am nunu hatuka tuminu. Merci beaucoup bande ko nangai na tikela kibino mwa tambola nda video wana bomona ke lelo bato bayebi nzambe ole bo chaka tabo ndenga bo mesana ko kende na ba katolika na bino bozo chaboye po bokomi ko sela to sambela na katolika ngo bo kenda kate mais lelo bokomi pe ya ko sambela bo zanga mawa prière wane lingaki ata etumba bino miyibi boko kangama nalobi boko kangama muntu moko te akotikala. Merci beaucoup bandeko na ngai. Nazana rapport moko ya bandeko to na ngongo yo il faut biso Congo il faut tozale veiller na sengi na bino peuple congolais batata ba mama na ngai ata ozali libanda mboka sala analyse malamu na chaîne o ba bengi Top Congo. Top Congo faut tika buzoba. Top Congo ko sakana na esprit na bisote. Bino boliaka bo vivaka bien. Mais population banda zale ko yebisa bino ke ko tsanga na ndako kwa Kingani, ko tsanga na ndako kwa Nemi, ko tsanga na ndako kwa Shadal, to mona eloko. Ko tsanga na ndako ya Kabila, to mona eloko te. To mona nini banda bokosa biso na ko to les débats. Na les débats na bito États-Unis bino ba Top Congo. Bato Top Congo bazali na mission moko yamabe. Mikolo soki bozo remarquer na chaîne na bango bokumona bazo benga bato bazo ya ko salir mitu ya peuple congolais. To ana besoin na babiloko wana te. Bo mi mone attention na bino.
ngai arbitre mutu na koloba o nazali koloba ezali makambo peuple azali kosepela na yango te babiloko bozali ko inviter bato bozali ko bengisa na ba plateau na minute oyo mitu ya ba congolais za nanu ko chauffer bokibeke ndo bengele biso bato lokola ba bob ka bambwana ayebi atelo côté aya le kana plateau bando bilobela moko boye onire muntu muja nsomiela ku sample minute milengo wenze muntu muja jikambi nuka bakutuna ila ezani top kongo banda bo sala chaîne na bino tozwini ni biso peuple tozwini wana campagne na bino mabe wana boyaki nango bozo avoir peuple mais njoka ele o mokote bokebaka na bino bobongisa musala na bino tomona eloko te banda le débat kotisanga na ndako kingani eloko te bazo continuer ka ko piller peuple congolais na minute ole bobenga bato ba yebi constitution malamu bato ba yebi komanyola makambo ba manyola pour peuple congolais à comprendre ba neli bino bozali ko benga bango na bozole kisa bango na ba plateau bozole benga sa bango na wana nde boko tikela bango tamula ipo balobaka mais boko ko tuna bango pe bas bo benga ka bango ba pesa ka biso bilan ya 18 ans bilan ya 20 ans top Congo boso bo bengele biso bato kolonini bo prouver bango na ba vidéo puisque bozali na ba vidéo ya makambo so salimi na Congo hein il faut les collègues sa bango bolakisa bango bobenga mutu pe bobengi pe tala 18 ans ozalaki ministre ya eloko tel bosaleli biso nini bosaleli peuple congolais non bokobengela biso batu baya ko démontrer biso ke mokonzi ya mboka na premier ministre baza na pouvoir moko ezani boni boyeko botika ba aventure wana peuple congolais azali so bomonaki ya kala wana obaza o distraire yete boyeba ke ba journaliste nyonso o basala musala ki anja l'état toyebi bino o boyaki na casquette ya PPRD bozomi ko sonjire boza pembeni ya population toyebi bino na minute to wana besoin ya ba journaliste o bazali ko soutenir peuple ko soutenir mboka pour na changement batu ya FCC batu ya PPRD bana leçon ya ko pesa bisote ata bozali ko matali kolo ya plateau bwana eloko ya ko pesa bisote leçon ezate nous disons chetu cha mene chetu bobamba tishiengu zero miyibi olobini na arbitre baza miyibi bokukangama bino bokanisi nini bomonela biso pe placer a fongoli miso province nyonso ni bana Katanga ni bana Lolaba ni bana Likasi batu nyonso esi batelemi ni bana Uvira bana Beni ata bawo bazali banda mboka mboko soki ebongi bandeko na biso baza na Afrique du Sud bakozonga awa bamususu bavandi na Afrique du Sud wana mukanda te eloko te azo vivre na condition ya mabe mais à cause kaka mboka eza mabe aboyi kozonga bandeko na biso mususu baza na Brazza vie eza te eloko eza te mais kaka mboka eza ya obeba aboyi kozonga awa tona bato mususu na poto wana banda akei mukanda eza te aosala mosala makasi alamuka 4 heures akendaka azonga à 20h 22h mbongo wana po azwa yango pasi azwi mbongo wana mwa ebele akofuta ba facture ya ndaku ya mai ya courant salaire nyonso esili kaka pona mboka oyo pona bato a PPRD basiko ozozongisa bango na batele bwana kopesa biso leson nini l'air bato ya FCC o bazo koleka na ba plateau tango bazolo oyo ozomona bango bilongi na bango wana bomoni bilongi na bango wana bilongi ya ba satana miyibi bopia mboka bozokangama bokokima te mais bokokangama toza na bino merci bandeko na ngai nazali koloba makambo po bo changer comportement bo changer bizaleli merci na peuple congolais oyo lelo à comprendre amoni ke faut totelema tobundela mboka na biso merci na mokonzi ya mboka na discours nyonso sali o sepelisi biso mikolo tozolala bien mikolo na akwa koseka na koseka mwilanya bazongisa ye mai shadari bazongisa ye mai tambwe mwamba libanzi bayebisinga ye continuer lisusu ezokenti na likosi a cause ya masumo elekebele mutu lokola ntambo mwa banda za na sena wana asali biso nini mabunda banda ake yao jubundu soki jubundu wana banda avandi yao eloko ya malonga nini ozokendo sokei sina peso carton rouge lelo koti na assemblée na moni yo misu nyonso eteli komi lokola ba mama bato babenza balamba malaka yabo urujomoka webra kutabishaka tamumesu mweba kanu na eneto
o sakana na peuple congolais ponani bino bomoni bango bayai kotika bino bana bato baotanga ba classe misala ezate soki azwi musala yango salaire yango ezokoka na ta na transport oyo adefensa mpona akoma na musala te omona bachinois batondia baindien batondia bafutaka bato ba 80 000 francs ba 100 000 francs 150 000 francs moto azana baofute 150 000 francs azana mwasi na bana mibale ndako akufutela combien transport ya par jour afutaka combien biloko akolia kutu eza te misala ya Congo bapesaka bato biloko akolia te ni sikre ni eloko te ni mai ezalaka te wa misala nini wana baumbu ata baye kolia Jésus na ngomba basenga mai te eza nini makambo tozomona na Congo est-ce que na mboka bapa ezalaka yalaka te bana bakende na classe na université kuna ba professeur kaka kimoyibi na kimoyibi ba professeur kuna ezali kaka bakomisa bana na biso nyonso bango nde bazo déclasser bana na biso mwana yebi koleka ba point nyonso azwaka kaka epa professeur pesanga 20 pesanga 50 boy tu dois passer ezanini bato batekeli biso ba biloko wana PPRD ezanini mutu bazofuta ye mbongo 1 million de francs 800 000 francs congolais uyokanisi mbongo ebele tango akolongola sikoyo $300 wazofutela na ngondako déjà aza déjà na ba 600 000 francs tango yo yokika kombo ya bafutaka ye 800 000 1 million de francs okanisi ke mbongo ya malonga eza wana tango azoya kosimba ngo boye po afutela ndako eloko ya malonga eza te bandeko na ngai makambo tozo vivre na Congo ya makambo moko ya bundoki oyo bamemelaki biso bato PPRD fo boye beloko moko bokuta Congo boyaka wana 97 na ba boîte na bino kabuchu wana na akolokela bino ba boîte wana ba yebisinga na ke zwangu kote ya Kingasani kuna bisika bo chitikela misusu kote ya nini ya maya chwenge na ke ndozo misusu ba yebisinga eza na poto kuna na komemela bino na plateau pona la kisa bino ndenge bokota kiao boyaka bilongi mabe boya bo bandozo maba mafuta na biso ba clair bene bozo pakona na bilongi bokomini ya bilonga malonga me bokomo sakana na biso biso bo monele biso bo pona ni to ba tuna bino te bo sakani na biso trop boye kotika système ba machette makambo na lobela makambo ba machette ba kuluna na lobaki ke kuluna ekosila ndeni PPRD monto ina système akuluna puisque azaki ko benga ba jeune ko pesa bango ba $10 po bakenda ko sala batu mabe bolingi boye biso nini peuple congolais ko souffrir ti wapi ata ye nzambe likolo azo silikate ata ye Jésus azo mona paso biso to mona na Congo te atikela kama ndefu na sugi na yebele wana ndega cheba tete poto banga bato ba oluka miliki bino bozozwa miliki bozopesa banyama oya ko distraire biso zo nzete obanda kututa na liboka ne ozotutela muntu pondo ozo mwana ochana mukongo yako memela ngape o yanga ochela ngana mukongo na ndima yote bozo mona te banzela ndenge bebi na Kisangani kopo amadeso to ya somba ba 800 francs lelo kopo amadeso ekomi na ba 2500 francs pourquoi nzela ezate kolongo beni pona koma na Kisangani nzela ezalaka te nzela camion ezokota na nzela ese dindi ekomiso 4 mètres biloko ezate pona nini konyokola bato boyi miyibi ona loba te ozobenga biso ka na bengi yo muyibi ko bomonela ka bakulunde bo benga ba miyibi ngana yiba elo wana so oyo yebi ke ngana yiba la yawo la Kisanga eska na yiba na ko yiba pona ni ona zwaka na ngai ya muke nde koki na ngai esani peuple baba nyama te ata mayanzi yango ba respectaka ngo muntu pe akotaka mayanzi wana okomona er moko boye so bandi ko soye abandi ko tombola pe makolo boye ke tamusoso mayanzi pe soke finani na se ko sale passe koleka me biso bino bomoni biso lokola mayanzi na bino sili yango kutu ba respectaka ngo na kati ya suki omona er moko boye muntu akwanzia atiki a respecter pe yango etikele yango mo espace me bino bo sakani biso bomoni bino biso bisakata na bino yibi moni muntu alati cravate boy cravate wana ya kimoyibi français na yo wana obongisi yango ya kimoyibi ofandi pe na bureau ba obengo DG au ministre excellence ya moyibi DG ya moyibi au chargé de mission njoka chargé ya kimoyibi muntu akenda ko yiba obenge chargé de mission au chargé de titre ya kimoyibi muyibi na cravate no wana ya kimoyibi bachebe zola tu wana za kimoyibi o yibi mbongo na biso bokenda kana ba mituka 5-4 o échanger mutuka kutu ba démarrer kana tongo bo salité na 12 sombi mususu na mbongo wana ya koko na bino ategela kiyote biso to ga ba 30 millions ba 2 milliards ba 100 milliards to ya kotika bino to ga ba milliards bino bo ya kana milliards
oye kande oye wana na teinture na wana lokola makolo lokola atasi mapine na yo wana obanda ko sakanela biso na tozala bino bokebaka na bino ndo tu hote di mwana china shimai bia mema kuno ambato ndali no kafa ko kasi bozo ya pe bozo telemela mugonza basakana na mugonza mboka monika Felix oya biso yo toponi enzamba tindeli biso ye bobanda ko sakana na mwana mobali ya bato mama Mar mwana bendo wa mulumba ni kabere Tshisekedi wa mulumba Antoine nona enenda ha bomona tende bazo ko edike ba première dame baleka na Congo bomona te mama Denise Aosa na silence na koloba kutute bike yango moko so ye oye koloba biloba loba misu na ye ezaka kaboyi mama boboto Aosala kaka na bik bino banda boyao bosi bo faire voyager combien d'étudiants à l'étranger o ba ke na ba bourse ya mboka et le côté mais bana bato bango e bazokende kaka bazokende kotanga bo détruire ba université nyonso ya l'état et comme le kola zamba ya kosumbela campus beba kiao moya kotala ngo ezate ista yango yao bo brebisi yango bo détruire yango lelo il faut bana biso bakende otanga na ba école privée ba futaka mbongo ebele elo étude pe ya maloka tozo mona ngo ezate okuti muntu kenda ka classe te mais oya sutuka boye lokola tata na ya za mokonzi ya yeko distinguer na ba point soki ça 100% si est-ce que zala na ba homme politique ya lokuta auto comme komona awa minute muke to mona ska kendela ka classe te o aza licencié en droit oya ko sakana nanga peke oyebaka koloba te o zoloba biloko wana zo finga biso miyibi nini yo tangi classe amalonga soto ke nona biko kokokanga aventure na chapeau na yo nani ntoji balatisa yo la ya lukuta wana miyibi kanga bango fachi état de droit izolanda bino bokola patoko tokolanda bino awa benza na bomu nyama ya mwitu nenu tutushikijanga nenu. Merci bande konangai l'air tozali koloba na bino awa na assemblée za ya koyinda plénière déjà ici e bandi mabunda lelo penza bazo silana bomoni ko na vi komata te komila kisate omoni lolwendo ya jibundu ndenge sukisi lolwendo na yetala nde sukisi lolwendo ya jibundu omoni nde sukisi vanda lisusu place wana simba martwana soza makasi bofingi kabunda au bofingi kabunda bolobi na kabunda alobi kaka bato yo bazwaka 7 millions basalelaka yango bapesaka rapport te toyebaka mbongo ndenge ezalaka te kabunda za mutu alukuta alobi makambo akoki koprouve yango te bobengani ye moko te bobengani kabunda ye moko te bobenganaki ye lokola mbwati omoni lelo mbwa ndenge akei koswa siko bato biro mobimba ekei mulongo bokei lokola tubanyau ya mike omoni ba mwana mujibu kanu na ene tu binvi moni kabunda akei na binoti mutala elongi ya muntu wana na munyera la ataka wana na elongi ya kabundu wana bo mutala kabundu malamu te bo mone lokola muntu lokola bino kabundu wana le botala ka elongi ya kabundu wana bo mone muntu ya pam ye mokonzi ya mboka o lokola mokonzi ya mboka tanto zalaki na ye na parti bo za mone tende nga zalaka to sa déjà marque po ayebi ke muntu papa na nga tiki na kati ya parti na koko sagana na yeti village wana bino bozo finga kabunda yebi koloba te azane mutu lokola Etienne Tshisekedi wa mulumba le numéro 1 papa na biso wana premier licencié docteur en droit na Congo ao yo tata na wazala premier licencié en droit na Congo muntu o bazo tanga na ba Sénégal a monima ba otanga ye ba otangisa bana na classe na ba Afrique du Sud yo tika yo tunaka ba to pepe do ba tika ba archive wapi botika ba archive wapi na niveau politique boko kuta bato na mboko tozo bunda na makambo ya politique boye pe to tigeli bino boye bongisa mboka boye ko détruire ndemboka kabunda tangite kabunda bomoni nde asukisi bino bomonite parler du peuple wana boko banda ko monela yango kaka na musika omoni boko bino boko si peuple là toza 305 députés tona 305 députés nous tozo signer notre loyauté boy bomoni bosuki bato alukuta miyibi boke kozwa ba jardinier na bato ba ménagère ba ménagère bandako na bino na ba lesaka ba mbwa na ba mapango na bino boye botelemiso bango baza ba député bato alukuta miyibi
Wa bato ambilukuta, wa miyibi. To tikela bino isu esikata. Omoni kabunda nda sukisi bino. Merci na ba député nyonso national. Merci na Moyindo Nzangi. Merci na Fabrice Puela. Merci na Tony Mwaba. Merci na ba Patrick Mouyaya. Merci na batu nyonso o ba sali effort ya komona te peuple bazali konyokwama. Merci na Jean-Marie Lubulasi. Ba député à solo solo. O bazali ko bunde la peuple. Merci na maman Seye, merci beaucoup. Bo bunde la peuple. Peuple azali ko tala bitumbo to zali ko bunde. Biso pe to ko tika binote. So bo tali misapi na ngana zoki alibitra zoki. Kolo ya bitumba botan. Ebisa biso ke yo sala politiko bunda wat. Ozoka, okota boloko, biso to kota. Biso ekoma biso rouge. Yo ye kaka ndengo ye wana. Oye pe lingala oyebi yango te ozoluka pe na ko bongiselo yangai. Yangai ya kitoko bakino ba yebi ndenge na bunda, batu nyonso ba yebi nde to bunda, oya yebisa na bongiselo lingala. Oh za kokoloba biso to zami yibi. Muntu moko bengi ngako. Oh zaka kozo finga biso to zami yibi. Oh to zami yibi eske balobaka na baninga bo. Bo zami yibi. Yebisa na muto yebisa yo benga ngako. Mi yibi. Yebisa alobi lisusu mi yibi. Mi yibi ya 18 ans. Boko kangama. Bisika na bino eza na bulwa na angenga na makala bisute davantage ngai na sengi mokonzi ya mboka en tant qu'arbitre ya peuple na sengi na yo longola boloko ya prison na kati ya ville boloko boche na selemba wo bolongola yango bolongola boloko wana botinda boloko na katikati ya zamba batu wana babo ava babima na cité batambola ta distance ya 500 000 km okumona ndenge bokosila nzoto bokotoke na botoki te bosambwe bomonaki Félix lokola nzete na bino bosakanelaka ye uto nzete ya minu bomoni peuple lokola nini G6 na bino mbuma ya G6 bobetaka 5 4 moni nde bosukite bolega lisu na ba télévision bokomoleka ya suka toza na bino awo toko bandaka soto moni bino na bavini miyibie kanga bango obandi mbangu kaka yo moko netu moko amona kinga na victoire jour wana tala wapi bagana toza miyibi meme sakana te na kutu na siffler na ngana poche na kati ya veste na cheka boy muntu amatisi vitre tala mbangu miyibi bakokanga bino bosuki. Merci beaucoup bandeko na ngai. Tozaka na faire mabunda kaka soki to enterrer ya kei esili histoire na esili na katwana azala pe député national akozala po ye ko siéger ko mona ngo passeport bakobanda ko wolola etande lelo akoti na soni jibundu mawa batombola ki yo mama ya lukumu talande osuki mabe okokisa ba mama na biso soni to ana basi ya mayele bazebele basi ya mayele bazebele na Congo o ba meritaki ba place wana oye ko ambrier biso na eloko malonga te. Merci beaucoup bandekona na minute nazali ko senga ba congolais to telema to zala na bomoko infiltré nyonso ndenge bazali ko kanisa o moto ko pela te loko ezate to zao yo yaka na butu yaka na moyi na moto na wana to ko boma yango nunu ya nuna ni chilombo kani tala muntu mwina meso ndo wotala miso ya fachi wana te volgan aigle fachi béton biku rouge bomoni bike zanga angre alobaki déboulonnage moni ndeba déboulonner bino ba déboulonner ma banzi na bino wana na ba veste na bino wana bomoni de bosuki pe perde bosuki tikana seka bino na tenga matamo muke bosili lokola mungu na mai nakendo sala ta parti politique na ngai boya ko tondela nga kuna kasi bakanga bino babeta bino bibotu peuple abeti bino bibotu bozangi soni miyibi. Merci beaucoup bandeko na ngai na ebike bozalaki ebele pona kolanda ngai tozali kolandela makambo oya lelo tina suka tokopesa bino ba rapport na yango mukolo mwa lobi bien na ba précision nyonso
nazali kosilisa émission na lombangu po ete mpona koma vraiment na esika makambo yango ezali kosalema boyeba ke Congo tosi tokabi yango na maboko ya Nzambe. Nzambe nde azali kobatela peuple congolais. Nzambe abatela bapapa na biso, bamama na biso, bandeko na biso, bakoko na biso. Nzambe abatela bino nyonso bozali libanda ya mboka tozo kobundela kaka mpona Congo. Soki Congo te arbitre akokaki kovanda boye te. Nazovanda boye po tosolola mayema tali mboka. Oh Mouta, oui merci naza Mouta. Oh Lingala mabe, merci. Na akuna te. Yo yo kaka message nazo bimis. Yo yo kaka arbitre alobi miyibi bakokangama. Le seul mutu oyo aye na siffler et salipe cartonné yangoyo. Na ako tiele bino miyibi. Kashibantota kanu kwata kanu suika kanu kulula. No di numvo mi chopwaji no hatuka munda mo. No husa tunvu tubisho tutumvwa. Nem, no jumu. Kanu mangu jila to. No jila. Ekanga bino ekweisa bino bisika nyonso bozwami wana. Na babango ebombi bambongo na biso. Ata bokundi yango. Mbongo wane zwa moto. Eza mbongo na biso bakongole. Boko kanga mato ko banda ko ya kopesa bino mbote. Ngai na kosenga mate na kati ya prison. Bisika boko zala na bandi ko ya kote bina na za ko yebisa bino miyibi boko kamba. Bomoni nde bosuki. Merci beaucoup. Merci Nzamba Pambola bino Nzamba Pambola Congo ya biso Nzamba batela mokonzi ya mboka abatela pe bana na ye abatela mapinga nyonso. La police armée Nzamba batela bango apesa bango sagesse mais la police oyo ya mabe oyo te oyo ezali komonela ba combattant oyo te oyo ezali komonela peuple congolais te miyibi nyonso bazana la police Nzamba confondre bango na ko banda ko sanctionner pe bino batu nyonso ya mabe batu ya maboma bazana mboka oyo o bozomona na balubumbashi o boye na mission mabe toko kanga bino nyonso mission na bino boko zanga mapapu ya kokima nango toko bloquer bino nyonso Nzamba batela bino Nzamba azala na bino Nzamba batela bandeko nyonso bazala na kati ya régie. Pourquoi pas ndeko Kayel oyo lelo alambeli bino makusa ya lelo ler boyoki yango makusa kitoko ndeko Gaël azalaki sima ya kamera kuna na régie ndeko Nemi Mwilanya na ndeko Michel-Ange baza ensemble sans oublier ba collègue nyonso auto bandeko nyonso to sala na bango musala oyo na chaîne ya plateau ya Elite Télévision Nzamba batela bana na bino nyonso ya basi obo mona ka basi ya kitoko basalela bino musala o bala mokaka na tongo pona kolukela bino ba news Nzamba pesa bango makasi Nzamba azala na bango. Pourquoi pas les DG oyo mokolo chaîne oyo Nzamba azala toujours na abaxele mail toyo attaque ya komi ministre pe ko sala biso bien un jour attaque ya komi DG ko sala biso bien puisque bazali bana ya mail oyo baza ko porter implice na kati ya mboka na biso Nzambe abatela pe arbitre na bino ya peuple nga yoyo Daniel Kabe olingo komelanga na Facebook betaka Daniel Kabe IDPS okomona nga kuna na zape cadre kuna mais molobeli ya bana mboka en tant que arbitre ya peuple. Merci beaucoup, beau s'abonner. Nazali komone ke bozali ko pesa biso confiance pour bozali ko s'abonner mi colonions oyo. Merci beaucoup sanga soso ya bonne année et ko sala nga pe bien na cadre ya ko s'abonner boko melanga pe et ko sala bien ozana likambo na yo lobela ngai et ko sala biso bien. Commandant ya Lubumbashi sala musala batela ba congolais po ba vanda kimia bande ko katanga insécurité za makasi bo sala yango vraiment ezala bien. Merci beaucoup. Boti Kalamala Mutokotani. Émission ezalaka 18h. Banda ko vérifier 18h au moins que arbitre ya peuple yewana koti. Muntu asekisaka bino, muntu alobelaka bino, muntu azala lingala ya kotenga manga yoyo. Muluba wabenda wakumbujimai mema mwana wabakwanga bamwela yombo. Mwana wakukananga malandi wanshinga. Chatamba chilombo wetu tetu nchini. Chilombo wetu si nchijamanga. Chilombo si ntambo. Chilombo si nyama walonji. Kakwena muntu watamba chilombo to. Zambe batela fachi beton. Merci. Ekanga bino, miyibi. Talama banzi ya ba miyibi ya 18 ans, bolie mingi. Boko sanza, boko sambwe, boko toka. Merci beaucoup. Na moni vidéo moko epesinga iposa ko se kamande. Ebi ba to pe perdre ma bandokia. Na sima ya ko yiba biso, ko détruire biso 18 ans, soki 20 ans. Ba gay ba commencer la prière, liboso ba sala réunion. Ba sala prière te na tikeli bino mwa tamuke wana ezalaki po bolanda video wana bomona ndenge bande kwa FCC bazali ko bondela bozanga mawa miyibi tande bo sambela na yoki na osambela ba oloba Nzambe to sito ngimi to yibi to bomi to sali nyonso me ko yokele biso mawate maweza te arbitre lobi na ko yokele bino mawate bokeli felo ava bokeli felo fo biso peuple congolais to silana na bino bozanga mawa bato miotema mabe
bata motema lukundu baloba nini bena moyi mubi motema mabe nenu nujinu voix nujinu no kabutu nunu michi akabonzo kadi kan boyela mujulu am nunu hatuka tuminu. Merci beaucoup bande konangai na tikela bino mo tambolanda video wana bomona ke lelo bato bayebi nzambe ole bo chaka tabo ndenge bo mesana ko kende na ba katolika na bino bozo chaboye po bokomi okosela to sambela na katolika katolika ngo bokenda kati mais lelo bokomi pe ya ko sambela bo zanga mawa prière wana lingaki ata etumba bino miyibi boko kangama nalobi boko kangama muntu moko te akotikala. Merci beaucoup bande konangai nazana rapport moko ya bandeko to nangongo yo il faut biso Congo il faut tous aller veiller na sengi na bino peuple congolais batata ba mama na ngai ata ozali libanda mboka sala analyse malamu na chaîne o ba bengi Top Congo faut tika buzoba Top Congo ko sakana na esprit na biso te bino boliaka bo vivaka bien mais population banda zale ko yebisa bino ke kotsanga na ndako ya Kingani kotsanga na ndako ya Nemi kotsanga na ndako ya Shadan to mona eloko kotsanga na ndako ya Kabila to mona eloko te to mona nini banda bokosa biso na kokoto les débats na les débats na bito États Unis bino ba Top Congo bato Top Congo bazali na mission moko ya mabe mikolo soki bozo remarquer na chaîne na bango bokomona bazo benga bato bazo ya ko salir mitu ya peuple congolais to ana besoin na babiloko wana te bo mi mone attention na bino ngai arbitre mutu na koloba o nazali koloba ezali makambu peuple azali ko sepela na yango te babiloko bozali ko inviter bato bozali ko bengisa na ba plateau na minute oyo mitu ya ba congolais nanu wa ko chauffer bo kibeke ndo bengele biso bato ko ba bob ka bambwana ayebi ate loko te aya loka na plateau bando bilobela moko boye onire muntu muja nsomiela ku sample minute milengo wenze muntu muja jikambi nuka bakutuna ila ezani Top Congo banda bo sala chaîne na bino tozwini ni biso peuple tozwini wana campagne na bino mabe wana boyaki nango bozo avoir peuple mais njoka ele o mokote bokebaka na bino bobongisa musala na bino tomona eloko te banda les débats kotsanga na ndako ya Kingani eloko te bazo continuer ka ko piller peuple congolais na minute ole bobenga bato ba yebi constitution malamu bato ba yebi komanyola makambo ba manyola po peuple congolais a comprendre makambo ndele bino bozali ko benga bango na bozole kisa bango na ba plateau bozole benga sa bango na wana nde boko tikela bango tamula ipo balobaka mais boko ko tuna bango pe bas bobenga ka bango ba pesa ka biso bilan ya 18 ans bilan ya 20 ans Top Congo boso bengele biso bato bukolonini bo prouver bango na ba vidéo puisque bozali na ba vidéo ya makambo nyonso esalemi na Congo hein il faut aller kolakisa bango bolakisa bango bobenga mutu pe bobengi pe tala 18 ans ozalaki ministre ya eloko tel bosaleli biso nini bosaleli peuple congolais non bokobengela biso bato baya ko démontrer biso ke mokonzi ya mboka na premier ministre baza na pouvoir moko ezani boni boyeko botika ba aventure wana peuple congolais azali so bomonaki ya kala wana obaza o distraire yete boyeba ke ba journaliste nyonso o basala musala ki anja l'état toyebi bino o boyaki na casquette ya PPRD bozomi kosongire boza pembeni ya population toyebi bino na minute to wana besoin ya ba journaliste o bazali ko soutenir peuple ko soutenir mboka pour na changement batu ya FCC batu ya PPRD bana leçon ya kopesa biso te ata bozali ko matalikolo ya plateau bwana eloko ya kopesa biso te leçon ezate nous dit tishiengu chetu cha mene chetu bobamba tishiengu zero miyibi olobini na arbitre baza miyibi boko kangam bino bokanisi nini bomonela biso pe placé a fongoli miso province nyonso ni bana Katanga ni bana Lolaba ni bana Likasi batu nyonso esi batelemi ni bana Uvira bana Beni ata bawo bazali banda mboka mboko soki ebongi bandeko na biso baza na Afrique du Sud bakozonga awa bamususu bavandi na Afrique du Sud wana mukanda te eloko te azo vivre na condition ya mabe mais à cause kaka mboka eza mabe aboyi kozonga bandeko na biso baza na Brazza vie eza te eloko eza te mais kaka mboka eza ya obeba aboyi kozonga awa
tona bato musu na poto wana banda kei mukanda ezate ao sala musala makasi sala muka 4h akendaka azonga 20h 22h mbongo wana po azwa yango pasi azwi mbongo wana mwa ebele akofuta ba facture ya ndaku ya mai ya courant salaire nyonso esili kaka pona mboka oyo pona bato ape perde parce ozongisa bango na batele baya kopesa biso leson nini l'air bato ya FCC o bazo koleka na ba plateau tango bazolo oyo zomona bango bilongi na bango wana bomoni bilongi na bango wana bilongi ya ba satana ba satana miyibi opia mboka bozo kangama boko kimate me boko kangama tozana bino merci bandeko na ngai nazali koloba makambo po bo changer comportement bo changer bizaleli merci na peuple congolais oyo lelo à comprendre à moni que faut totelema to bundela mboka na biso merci na mokonzi ya mboka na discours nyonso sali o sepelisi biso mikolo tozola la bien mikolo na akwa koseka na koseka muilanya bazongisa ye mai shadari bazongisa ye mai tambwe mwamba libanzi bayebisinga ye continuer lisusu ezokenti na likosi à cause ya masumo elekebele mutu lokola ntambo mwa banda za na sena wana asali biso nini mabunda banda ake yao jubundu soki jubundu wana banda avandi yao eloko ya malonga nini ozokendo sokei sina peso carton rouge lelo koti na assemblée na moni yo misu nyonso eteli komi lokola ba mama bato babenza balamba malaka yabo urujumoka webra kutabishaka ta mumesu mweba kanu na eneto o sakana na peuple congolais ponani bino bomoni bango bayayi kotika bino bana bato ba otanga ba classe misala ezati soki azwi musala yango salaire yango ezokoka na na transport oyo adefensa mpona koma na musala te omona bachinois batondia baindien batondia bafutaka bato ba 80 000 francs ba 100 000 francs 150 000 francs mutu azana baofute 150 000 francs azana mwasi na bana mibale ndako akufutela combien transport ya par jour afutaka combien biloko akolia kutu ezate misala ya Congo bapesaka bato biloko akolia te ni sucre ni eloko te ni mai ezalaka te wa misala nini wana baumbu ata baye kolia Jésus na ngomba basenga mai te ezani makambo tozomona na Congo est-ce que na mboka bapa ezalaka yalaka te bana bakende na classe na université kuna ba professeur kaka kimoyibi na kimoyibi ba professeur kuna ezali kaka bakomisa bana na biso nyonso bango nde bazo déclasser bana na biso mwana yebi koleka ba point nyonso azwaka kaka epa professeur pesanga 20 pesanga 50 boy tu dois passer ezanini bato batekeli biso ba biloko wana PPRD ezanini mutu bazofuta ye mbongo 1 million de francs 800 000 francs congolais uyokanisi mbongo ebele tango akolongola sikoyo $300 wa azofutela na ngondako déjà aza déjà na ba 600 000 francs tango yo yokika kombo ya bafutaka ye 800 000 1 million de francs okanisi ke mbongo amalonga eza wana tango azoya kosimba ngo boy po afutela ndako eloko amalonga eza te bandeko na ngai makambo tozo vivre na Congo ya makambo moko ya bundoki oyo bamemelaki biso bato PPRD fo boye beloko moko bokuta Congo boyaka wana 97 na ba boîte na bino kabuchu wana na akolokela bino ba boîte wana ba yebisinga na kezwangu kote ya Kingasani kuna bisika bo chitikela misusu kote ya nini ya maya chwenge na kendozo misusu ba yebisinga eza na poto kuna na komemela bino na plateau pona la kisabino ndenge bokota kiao boyaka bilongi mabe boyabo bandozo maba mafuta na biso ba clair bene bozo pakona na bilongi bokomini ya bilonga malonga me bokomo sakana na biso biso bomone na biso bopona ni to ba tuna bino te bosakani na biso trop boye kotika système ba machette makambo na lobela makambo ba machette ba kuluna na lobaki ke kuluna ekosila ndeni PPRD monto na système a kuluna puisque azaki ko benga ba jeune ko pesa bango ba $10 po bakenda ko sala bato mabe bolingi boye biso nini peuple congolais ko souffrir ti wapi ata ye nzambe likolo azo silikate ata ye Jésus azomona paso biso to mona na Congo te atikela kama ndefu na sugi na yebele wana ndenga cheba tete poto banga bato ba oluka miliki bino bozo miliki bozo pesa banyama oya go distraire biso zo nzete obanda kututa na liboka ni ozo tutela muntu pondo ozo mwana ochana mukongo yago memela ngape o yanga yo chela ngana mukongo na ndima yote bozo mona te banzela ndenge bebi na Kisangani kopo amadeso to ya somba ba 800 francs lelo kopo amadeso ekomi na ba 2500 francs pourquoi nzela ezate kolongo beni pona koma na Kisangani nzela ezalaka te
nzela camion ezokota na nzela ese dindi ekomi so 4 mètres biloko eza te mpo na nini konyokola bato boye miyibi oyo naloba te ozobenga biso ka nabengi yo moyibi ko bomonelaka bakulu nde bobenga bamiyibi ngai nayiba eloko nani so oyo oyebi ke ngai nayiba la ya olakisa ngai esika nayiba nakoyiba mpo nani oyo nazwaka na ngai ya moke nde ekoki na ngai eza nini peuple babanyema te ata mayanzi yango barespectaka yango mutu mpe akotaka mayanzi wana okomona ere moko boye so ebandi koswa ye abandi kotombola mpe makolo boye keta mosusu mayanzi mpe soki efinani na se kosala epasi koleka me biso bino bomoni biso lokola mayanzi na bino sili yango kutu barespectaka yango na kati ya suki omona ere moko boye mutu akwanzi atiki arespecte mpe yango etikeli yango mwa espace me bino bosakaneli biso bomoni bino biso bisakata na bino miyibi moni muntu alati gravate boye gravate wana ya kimoyibi français na yo wana obongisi yango ya kimoyibi ofandi mpe na biro baobenga o DG o ministre excellence ya moyibi DG ya moyibi o chargé de mission njoka chargé ya kimoyibi muntu akenda koyiba obenga chargé de mission o chargé de titre ya kimoyibi moyibi na cravate no wana ya kimoyibi bashebiso lati wana eza ya kimoyibi oyo yibi mbongo na biso bokenda kana bamituka 5-4 oyo échanger mutuka kutu bademareka na tongo boye salite na 12 heures osombi mosusu na mbongo wana ya koko na bino ategelaki yo te biso toyokaka ba 30 millions ba 2 milliards ba 100 milliards toya kotika bino toyokaka ba milliards bino boyaka na milliards oyeka nde oye wana na teinture na wana lokola makolo lokola ata nsima pine na yo wana obanda kosakanela biso toza na bino bokebaka na bino ndo tuhotedi mwana china shimai bia mema kunwamba to ndali nukafa ko kokasi bozoya pe bozotelemela mokonzi basakana na mokonzi mboka monika Felix oya biso yo toponi enzamba tindeli biso ye bobanda kosakana na mwana mobali ya bato ya mama Marthe mwana abendo wa mulumba ni kabela Tshisekedi wa mulumba Antoine nona enenda bomona tende bazo ko éduquer ba première dame baleka na Congo bomona te mama Denise Aosa na silence na koloba kutu te bike yango moko so ye oye koloba biloba loba misu na ye ezaka kaboyi mama boboto Aosala kaka na bike bino banda boyao bosi bo faire voyager combien d'étudiants à l'étranger o bakeye na ba bourse ya mboka eloko te me bana bato bango bazokende kaka bazokende kotanga bo détruire ba université nyonso ya l'état ekomi lokola zamba ya kosumbela campus ebebaki awa mwaya kotala yango eza te ista yango yawo bobrebisi yango bodétruire yango lelo ifo bana na biso bakende otanga na baekole privé bafutaka mbongo ebele eloko étude mpe ya malonga tozomona yango eza te okuti muntu akendaka classe te me oya sutuka boye lokola tata na ye aza mokonzi ya ye kodistingue na bapoint soki 100% si eske ezalaka na bahomme politique ya lokuta oyo tokomi komona awa minute moke tomona esika akendelaka classe te o aza licencié en droit oya kosakana nanga peke oyebaka koloba te ozoloba biloko wana ozofinga biso miyibi nini yo tangi classe ya malonga so tokende ona biki okokokanga aventure na chapeau na yo nani ntoji balatisaka yo ya lokuta wana miyibi kanga bango faci état de droit ezolanda bino bokolapa tokolanda bino awa bezala bomunyinyama ya mwitu nenu tutushikishanga nenu merci bandeko na ngai lere tozali koloba na bino awa na assemblée eza ya koyinda plénière déjà ici ebandi mabunda lelo penza bazosilana bomoni na vi komata te komilakisa te omoni lolwendo ya dibundu ndenge esukisi lolwendo na yetala nde esukisi lolwendo ya dibundu omoni nde esukisi vanda lisusu place wana osimba marto wana soza makasi bofingi kabunda awo bofingi kabunda bolobi na kabunda alobi kaka bato oyo bazwaka 7 millions basalelaka yango bapesaka rapport te toyebaka mbongo ndenge ezalaka te kabunda aza moto alukuta alobi makambo akoki koprouve yango te bobengani ye moko te bobengani kabunda ye moko te bobenganaki ye lokola mbwati omoni lelo mbwa ndenge akei koswa siko bato biro mobimba ekei mulongo bokei lokola tubanyawu ya mike omoni mwana mujibu
quand nous avons tout bien vie. Monika bunde akena binot. Mutala elongi ya mutu wana na munyera la ataka wana na elongi ya kabundu wana. Mutala kabundu malamu te. Bomone lokole muntu lokole bino. Kabundu wana le botala ka elongi ya kabundu wana. Bomone mutu ya pam. Ye mokonzi ya mboka wo lokola mokonzi ya mboka tanto zalaki na ye na parti. Boza mone tende nga zalaka to sa déjà marque. Po ayebi ke muntu papa na nga tiki na kati ya parti. Na koko sagana na yeti. Villageois wana bino bozo finga kabunda yebi ko lobate azane mutu lokola Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Le numéro 1 papa na biso wana. Premier licencié docteur en droit na Congo. Yo tata na wazala premier licencié en droit na Congo. Muntu wo bazotanga na ba Sénégal a monima ba otanga ye ba otangisa bana na classe. Na ba Afrique du Sud. Yo tika yo tunaka ba to pepe do ba tika ba archive wapi. Botika ba archive wapi na niveau politique. Boko kuta bato na mboko tozo bunda na makambo politique. Boye pe to tigeli bino boye bongisa mboka. Boye ko détruire ndemboka. Kabunda tangite, kabunda bomone nde asukisi bino. Bomonite. Parler du peuple wana boko banda ko monela yango kaka na musika. Monde boko bino boko si peuple là. Toza 305 députés, tona 305 députés. Nous tozo signer notre loyauté. Boy. Bomoni bosuki bato alukuta miyibi. Boke ko ba jardinier na bato ba ménagère o ba ménagère banda kuna bino na ba lere saka bambwa na ba mapangu na bino. Boye bo telemiso yango ba sa ba député. Bato alukuta. Bato alukuta miyibi. Waba to ambilukuta wa miyibi to tika le bino iso esikata omoni kabunda nda sukisi bino. Merci na ba député nyonso national, merci na Moyindo Nzangi, merci na Fabrice Puela, merci na Tony Mwaba, merci na ba Patrick Muyaya, merci na batu nyonso o ba sali effort ya komona te peuple bazali konyokwama. Merci na Jean-Marie Lubulasi, ba député à solo. O bazali ko bunde la peuple. Merci na maman c'est merci beaucoup. Bo bunde la peuple. Peuple azali ko tala bitumbo to zali ko bunde. Biso pe to ko tika binote. So botali misapi na ngana zoki alibitra zoki. Kolo ya bitumba botana. Ebi biso ke yo sala politique bunda wa. Ozoka okota boloko. Biso to kota miso koma biso rouge. Yo ye kaka ndengo ye wana oye pe lingala oyebi yango te ozoluka pe na ko bongiselo yangai ya kitoko ba kino ba yebi ndenge na bunda batu nyonso ba yebi nde to bunda oya yebisa na bongiselo lingala za kokolo ba biso to zami yibi muntu moko bengi ngako zaka ko zofinga biso to zami yibi to zami yibi eske balobaka na baninga bo zami yibi yebisa na muto yebisa yo benga ngako mi yibi yebisa alobi lisusu mi yibi ya 18 ans boko kangama. Bisika na bino eza na buluwa na angenga na makala bisute davantage ngai na sengi mokonzi ya mboka en tant qu'arbitre ya peuple na sengi na yo longola boloko ya prison na kati ya ville boloko boche na selemba wo bolongola yango bolongola boloko wana botinda boloko na katikati ya zamba bato wana babo ava babima na cité batambola ta distance ya 500 000 km okumona ndenge bokosila nzoto bokotoke na botokite bosambwe bomonaki Félix lokola nzete na bino bosakanelaka ye uto nzete ya minu bomoni peuple lokola nini G6 na bino mbuma ya G6 bobetaka 5 4 moni nde bosukite bolega su na ba télévision bokomoleka ya suka toza na bino awo tokobandaka soto moni bino na bavini miyibie kanga bango obandi mbangu kaka yo moko netu moko amonaki nga na victoire jour wana tala wana bagana toza miyibi meme sakana te nazala kutu na siffle na nga na poche na kati ya veste na tieka boy muntu amatisi vitre tala mbangu miyibi bakokanga bino bosuki. Merci beaucoup bandeko na ngai. Tozaka na faire mabunda kaka soki to enterrer ya kei esili histoire na esili na katwana azala pe député national
akozala mpo aye kosiége akomona yango mpasi mpo bakobanda kowolola ye tala nde lelo akoti na soni dibundu mawa batombolaki yo awa mama ya lokumu tala nde osuki suki mabe okokisa bamama na biso soni to wana basi ya mayele baza ebele basi ya mayele baza ebele na Congo oyo bameritaki baplace wana oye koambrie biso na eloko ya malonga te. Merci beaucoup bandeko na minute oyo nazali kosenga bakongolais totelema tozala na bomoko infiltre nyonso ndenge bazali kokanisa o moto ekopela te eloko eza te tozawa yo yaka na butu yaka na moi na moto na wana tokoboma yango nunu na ya ni chilombo kani tala muntu mwina meso nzo botala miso ya fachi wana te volgan aigle fachi béton biku rouge bomoni oh bike ezanga engrais alobaki déboulonnage moni nde ba déboulonner bino ba déboulonner ba banzi na bino wana na ba veste na bino wana bomoni nde bosuki pe perde bosuki tikana seka bino na tenga matamo muke bosili lokola mungu na mai nakendo sala ta parti politique na ngai boya ko tondela nga kuna kasi bakanga bino babeta bino bibotu peuple abeti bino bibotu bozangi soni miyibi. Merci beaucoup bandeko na ngai nayebi ke bozalaki ebele pona kolanda ngai tozali kolandela makambo oya lelo tina suka tokopesa bino ba rapport na yango mukolo mwalobi bien na ba précision nyonso nazali kosilisa émission na lumbangu poete pona koma vraiment na esika makambo yango ezali kosalema oyeba ke Congo tokabi yango na maboko ya Nzambe nde azali kobatela peuple congolais Nzambe abatela bapapa na biso bamama na biso bandeko na biso bakoko na biso Nzambe abatela bino nyonso bozali libanda ya mboka tozokobundela kaka mpona Congo soki Congo te arbitre akokai kovanda boye te nazovanda boye mpo tosolola mayema tali mboka. Oh Mouta, oui merci naza Mouta. Oh Lingala mabe, merci na akuna te yo kaka message na zobimisa yo kaka arbitre alobi miyibi bakokangama le seul muntu oyo aye na siffler et salipe cartonné yango oyo na akotiela bino miyibi kashibantota kanu kwata kanu suika kanu kulula no dinumvo michopwaji no hatuka munda mona no husa tumvu tubisho tutumvwata nen no jumu kanu mangu jila to no jila ekanga bino ekweisa bino bisika nyonso bozwami wana na babango oyo ebombi bambongo na biso ata bokundi yango mbongo wana ezwa moto eza mbongo na biso bakongole bokokangama tokobanda koya kopesa bino mbote ngai nakosenga mateye na kati ya prison bisika bokozala na bandi koya koteye bino naza koyebisa bino miyibi bokokamba bomoni nde bosuki. Merci beaucoup. Merci Nzamba pambola bino Nzamba pambola Congo ya biso Nzamba abatela mokonzi ya mboka abatela pe bana na ye abatela mapinga nyonso. La police armée Nzamba abatela bango apesa bango sagesse mais la police oyo ya mabe oyo te oyo ezali komonela ba combattant oyo te oyo ezali komonela peuple congolais te miyibi nyonso bazana la police Nzamba confondre bango na kobanda ko sanctionner pe bino batu nyonso ya mabe batu ya maboma bazana mboka oyo obozomona na balubumbashi oboye na mission mabe tokokanga bino nyonso mission na bino bokozanga mapapu ya kokima nango toko bloquer bino nyonso Nzamba abatela bino Nzamba azala na bino Nzamba batela bandeko nyonso bazala na kati ya régie pourquoi pas ndeko Kayel oyo lelo alambeli bino makusa ya lelo l'air boyoki yango makusa kitoko ndeko Kayel azala ki sima ya kamera kuna na régie ndeko Nemi Mwilanya na ndeko Michel-Ange baza ensemble sans oublier ba collègue nyonso auto bandeko nyonso to sala na bango musala oyo na chaîne ya plateau ya Elite Télévision Nzamba batela bana na bino nyonso ya basi obo mona ka basi ya kitoko basalela bino musala o bala mokaka na tongo pona kolokela bino ba news Nzamba pesa bango makasi Nzamba azala na bango pourquoi pas les DG oyo mokolo chaîne oyo Nzamba azala toujours na abaxele mail toyo attaque ya komi ministre pe ko sala biso bien un jour attaque ya komi DG ko sala biso bien puisque bazali bana ya mayele oyo baza ko porter implice na kati ya mboka na biso Nzambe abatela pe arbitre na bino ya peuple ngai oyo Daniel Kabe olinga okomela nga na Facebook betaka Daniel Kabe IDPS okomona nga kuna na zape cadre kuna mais molobeli ya bana mboka en tant que arbitre ya peuple. Merci beaucoup, beau s'abonner.
nazali komona ke bozali kopesa biso confiance po bozali kosabone mikolo nyonso oyo. Merci bopesa nga soso ya bonne année ekosala nga pe bien na cadre ya kosabone bokomela ngai pe ekosala bien ozana likambo na yo lobela ngai ekosala biso bien. Komanda ya Lubumbashi sala musala batela bakongole po bavanda kimia bandeko katanga insécurité za makasi bosala yango vraiment ezala bien. Merci beaucoup. Boti kalamala mutokotani émission ezalaka 18h. Banda ko vérifier 18h au moins que arbitre ya peuple yewana koti muntu asekisaka bino muntu alobelaka bino muntu azala lingala ya kotenga mangayo yo muluba wabenda wakumbujimai mema mwana wabakwanga bamwela yumbu mwana wakukananga malandi wanshinga chatamba chilombo wetu tetu nchini chilombo wetu si nchijamanga chilombo si ntambo chilombo si nyama walonji kakwena muntu watamba chilombo to zambe batela fachi beton. Merci. Ekanga bino miyibi tala mabanzi ya ba miyibi ya 18 bolie mingi boko sanza nazana rapport moko ya bandeko to na ngongo yo il faut biso Congo il faut toza leveiller na sengi na bino peuple congolais batata ba mama na ngai ata ozali libanda mboka sala analyse malamu na chaîne o ba bengi Top Congo faut tika buzoba Top Congo ko sakana na esprit na bisote. Bino boliaka, bo vivaka bien. Mais population banda zale ko yebisa bino ke kotsanga na ndako kwa Kingani, kotsanga na ndako kwa Nemi, kotsanga na ndako kwa Shadal, to mona eloko. Kotsanga na ndako ya Kabila, to mona eloko te. To mona nini banda bokosa biso na kokoto les débats. Na les débats na bito États-Unis bino ba Top Congo. Bato Top Congo bazali na mission moko yamabe. Mikolo soki bozo remarquer na chaîne na bango bokumona bazo benga bato bazo ya ko salir mitu ya peuple congolais. To ana besoin na babiloko wana te. Bo mi mone attention na bino. Ngai arbitre mutu na koloba. On azali koloba ezali makambu peuple azali ko sepela na yango te. Babiloko bozali ko inviter bato bozali ko bengisa na ba plateau na minute oyo mitu ya ba congolais zana no ko chauffer bo kibeke ndo bengele biso bato ko ba bob ka bambwana ayebi atelo côté aya le kana plateau bando bilobela moko boye onire muntu muja nsomiela ku sample minute milenga wenze muntu muja jikambi nuka bakutu na ila ezani Top Congo banda bo sala chaîne na bino tozwini ni biso peuple tozwini. Wana campagne na bino mabe wana boyaki nango bozo avoir peuple mais njoka ele o mokote bokebaka na bino bobongisa musala na bino tomona eloko te banda les débats kotsanga na ndako Kingani eloko te bazo continuer ka ko piller peuple congolais na minute ole bobenga bato ba yebi constitution malamu bato ba yebi komanyola makambo ba manyola po peuple congolais a comprendre ba neli bino bozali ko benga bango na bozole kisa bango na ba plateau bozole benga sa bango na wana ndebo ko tikela bango tamula ipo balobaka mais boko ko tuna bango pe bas bo benga ka bango ba pesa ka biso bilan ya 18 ans bilan ya 20 ans Top Congo boso bo bengele biso bato kolonini bo prouver bango na ba vidéo puisque bozali na ba vidéo ya makambo so salimi na Congo hein il faut les ko kisa bango bolakisa bango bobenga mutu pe bobengi pe tala 18 ans ozalaki ministre ya eloko tel bosaleli biso nini bosaleli peuple congolais non bokobengela biso batu baya ko démontrer biso ke mokonzi ya mboka na premier ministre baza na pouvoir moko ezani boni boyeko botika ba aventure wana peuple congolais azali so bomonaki ya kala wana obaza o distraire yete boyeba ke ba journaliste nyonso o basala musala ki anja l'état toyebi bino o boyaki na casquette ya PPRD bozo mikoso ndire boza pembeni ya population toyebi bino na minute to ana besoin ya ba journaliste o bazali ko soutenir peuple ko soutenir mboka pour na changement batu ya FCC batu ya PPRD bana leçon ya ko pesa bisote ata bozali ko matali kolo ya plateau bwana eloko ya ko pesa bisote leçon ezate nous tishiengu chetu cha mene chetu bobamba tishiengu zero miyibi olobini na arbitre baza miyibi bokukangama bino bokanisi nini bomonela biso peuple asi afungoli miso province nyonso ni bana Katanga ni bana Lolaba ni bana Likasi batu nyonso esi batelemi ni bana Uvira bana Beni
ata bango baza libanda mboka mboka soki ebongi bandeko na biso baza na Afrique du Sud bakozonga awa bamosusu bavandi na Afrique du Sud wana mukanda te eloko te azovivre na condition ya mabe mais à cause kaka mboka eza mabe aboyi kozonga bandeko na biso mosusu baza na Braza vie eza te eloko eza te mais kaka mboka eza ya obeba aboyi kozonga awa twana bato mosusu na poto wana banda akei mukanda eza te aosala mosala makasi alamuka 4 heures akendaka azonga à 20h 22h mbongo wana po azwa yango pasi azwi mbongo wana mwa ebele akofuta ba facture ya ndaku ya mai ya courant salaire nyonso esili kaka pona mboka oyo pona bato ape perde parce que ozozongisa bango na batele baya kopesa biso leson nini l'air bato ya FCC o bazo koleka na ba plateau tango bazolo oyo ozomona bango bilongi na bango wana bomoni bilongi na bango wana bilongi ya basatana te basatana miyibi bopia mboka bozokangama bokokima te mais bokokangama toza na bino merci bandeko na ngai nazali koloba makambo po bo changer comportement bo changer bizaleli merci na peuple congolais oyo lelo à comprendre amoni ke faut totelema tobundela mboka na biso merci na mokonzi ya mboka na discours nyonso sali o sepelisi biso mikolo tozolala bien mikolo na akwa koseka na koseka mwilanya bazongisa ye mai shadari bazongisa ye mai tambwe mwamba libanzi bayebisinga ye continuer lisusu ezokenti na likosi a cause ya masumo elekebele mutu lokola ntambo mwa banda za na sena wana asali biso nini mabunda banda ake yao jubundu soki jubundu wana banda avandi yao eloko ya malonga nini ozokendo sokei sina peso carton rouge lelo koti na assemblée na moni yo misu nyonso eteli komi lokola ba mama bato babenza balamba malaka yabo urujumoka webra kutabishaka tamumesu mweba kanu na eneto o sakana na peuple congolais ponani bino bomoni bango bayayi kotika bino awo bana bato baotanga ba classe misala ezati soki azwi musala yango salaire yango ezokoka na na transport oyo ya défense pour akoma na musala te omona ba chinois batondia ba indien batondia bafutaka bato ba 80,000 francs ba 100,000 francs 150,000 francs mutu azana baofute 150,000 francs azana mwasi na bana mibale ndako akufutela combien transport ya par jour afutaka combien biloko akolia kutu ezate misala ya Congo bapesaka bato biloko akolia te ni sucre ni eloko te ni mai ezalaka te wa misala nini wana baumbu ata baye kolia Jésus na ngomba basenga mai te ezani makambo tozomona na Congo est-ce que na mboka bapa ezalaka yalaka te bana bakende na classe na université kuna ba professeur kaka kimoyibi na kimoyibi ba professeur kuna ezali kaka bakomisa bana na biso nyonso bango nde bazo déclasser bana na biso mwana yebi koleka ba point nyonso azwaka kaka epa professeur pesanga 20 pesanga 50 boy tu dois passer ezani bato batekeli biso ba biloko wana PPRD ezani mutu bazofuta ye mbongo 1 million de francs 800,000 francs congolais uyo kanisi mbongo ebele tango akolongola sikoyo $300 wazofutela na ngondako déjà aza déjà na ba 600,000 francs tango yo kika kombo ya bafutaka ye 800,000 1 million de francs okanisi ke mbongo amalonga ezawana tango azoya kosimba ngo boy po afutela ndako eloko amalonga ezate bandeko na ngai makambo tozo vivre na Congo ya makambo moko ya bundoki oyo bamemelaki biso bato PPRD fo boye beloko moko bokuta Congo boyaka wana 97 na ba boîte na bino kabuchu wana na akolokela bino ba boîte wana ba yebisinga na ke zwangu kote ya Kingasani kuna bisika bo chitikela misusu kote ya nini ya maya chwenge na ke ndozo misusu ba yebisinga eza na poto kuna na komemela bino na plateau pona la kisa bino ndenge bokota kiao boyaka bilongi mabe boya bo bandozo maba mafuta na biso ba clair bene bozo pakona na bilongi bokomini ya bilonga malonga me bokomo sakana na biso bo monele biso bo pona ni to ba tuna bino te bo sakani na biso trop boye kotika système ba machette makambo na lobela makambo ba machette ba kuluna na lobaki ke kuluna ekosila ndeni PPRD monto ina système akuluna puisque azaki ko benga ba jeune ko pesa bango ba $10 po bakenda ko sala batu mabe bolingi boye biso nini peuple congolais ko souffrir ti wapi ata ye nzambe likolo azo silikate ata ye Jésus azo mona paso biso to mona na Congo te atikela kama ndefu na sugi na yebele wana ndega cheba tete poto banga bato ba oluka miliki bino bozo zwa miliki bozo pesa banyama
oya ko distraire biso ozwa nzete obanda kotuta na liboka ne ozotutela muntu pondo ozwa mwana ochana mukongo ya komemela nga pe oyo yanga ochela nga na mukongo na ndima yote bozo mona te banzela ndenge bebi na Kisangani kopo amade soto ya somba ba 800 francs lelo kopo amade so komi na ba 2500 francs pourquoi nzela ezate kolongo beni pona koma na Kisangani nzela ezalaka te nzela camion ezokota na nzela ese dindi ekomi so 4 mètres biloko ezate pona nini konyokola batu boyi miyibi ona loba te ozobenga bisoka na bengi yo muyibi ko bongonela ka bakulunde bo benga ba miyibi ngana yiba ilo wana so oyo yebi ke ngana yiba la yawo la kisanga eska na yiba na ko yiba pona ni ona zuaka na ngai ya muke nde koki na ngai esani peuple baba nyama te ata mayanzi yango ba respecta kango muntu pe akota ka mayanzi wana okomona er moko bo eswe bandi ko soye abandi ko tombola pe makolo boye ke tamusoso mayanzi pe soke finani na se ko sale passe koleka me biso bino bo moni biso lokola mayanzi na bino sili yango kutu ba respecta kango na kati ya suki omona er moko boye muntu akwanzia atiki a respecter pe yango etikele yango mo espace me bino bo sakani biso bo moni bino biso bi sakata na bino yibi moni muntu alati cravate boy cravate wana ya kimoyibi français na yo wana obongisi yango ya kimoyibi ofandi pe na bureau ba obengo DG au ministre excellence ya moyibi hein DG ya moyibi au chargé de mission njoka chargé ya kimoyibi muntu akenda ko yiba obenge chargé de mission au chargé de titre ya kimoyibi muyibi na cravate no wana ya kimoyibi bachebe zola tu wana za kimoyibi o yibi mbongo na biso bokenda kana ba mituka 5-4 o échanger mutuka kutu ba démarrer kana tongo bo salité na 12h sombi mususu na mbongo wana ya koko na bino ategela kiyote biso to ga ba 30 millions ba 2 milliards ba 100 milliards to ya ko tika bino to ga ba milliards bino bo ya kana milliards oyeka nde oye wana na teinture na wana lokola makolo lokola atasi mapine na yo wana obando ko sakanela biso na tozala bino bokebaka na bino ndo tu hote di mwana china shimai bia mema kuno ambato ndali no kafa ko kasi bozo ya pe bozo telemela mugonza basakana na mugonza mboka monika Felix oya biso yo to poni enzamba tindeli biso ye bo banda ko sakana na mwana mobali ya bato mama mar mwana bendo wa mulumba ni kabe Chiseke jo wa mulumba Antoine nona enenda bon moi n'entendais pas ce qu'on dit que ba première dame baleka na Congo bon moi n'entendais maman Denise Aossa na silence na koloba kutute bike yango moko so ye oye koloba biloba loba misu na ye ezaka kaboyi mama boboto Aossa la kaka na bik bino banda boyao bosi bo faire voyager combien d'étudiants à l'étranger o ba ke na ba bourse ya mboka et le côté mais bana bato bango e bazokende kaka bazokende kotanga bo détruire ba université nyonso ya l'état. Et comme il a connu ça, il a kosumbela. Campus beba kiao. Moya kota lango ezate. Ista yango yao. Bo brebisi yango bo détruire yango. Lelo il faut ba na biso ba kendo tanga na ba école privée ba futaka mbongo ebele. Elo étude pe maloka tozo mona ngo ezate. Okoti muntu kenda ka classe te, mais oya sutuka bo lokole tata na ya za mokonzi, ya yeko distinguer na ba point sur ça 100% si. Qu'est-ce que ça là? Na ba homme politique ya lokuta auto comme komona awa minute muke to moneska kendelaka classe te o aza licencié en droit o ya ko sakana nanga peke o yebaka koloba te o zolo babiloko wana zo finga biso miyibi nini yo tangi classe amalonga soto ke nona biko kokokanga aventure na chapeau na yo nani ntoji balatisa ke la ya lokuta wana miyibi kanga bango fachi état de droit izolanda bino bokola patoko tokolanda bino awa benza na bomu nyama ya mwitu neno tutushikijanga neno. Merci bande konangai l'air tozali koloba na bino awa na assemblée za ya koyinda plénière déjà ici e bandi mabunda lelo penza bazo silana bomoni ko na vie komata te komila kisate omoni lolendo ya jibundu ndenge sukisi lolendo na yetala nde sukisi lolendo ya jibundu omoni nde sukisi vanda li soso place wana simba martwana soza makasi bofingi kabunda au bofingi kabunda bolobi na kabunda alobi kaka ke bato oyo bazwaka 7 millions
basalelaka yango bapesaka rapport te toyebaka mbongo ndenge ezalaka te. Kabunda aza moto alukuta alobi makambo akoki koprouve yango te, bobengani ye moko te, bobengani Kabunda ye moko te, bobenganaki ye lokola mbwati. Omoni lelo mbwa ndenge akei koswa sikoyo bato biro mobimba ekei mulongo bokei lokola tubanyau ya mike omoni ba mwana mujibu kanu na ene tu bimvi moni Kabunda akei na binoti Mutala elongi ya muntu wana na munyera la ataka wana na elongi ya Kabunda wana. Mutala Kabunda malamu te. Bomone lokola muntu lokola bino. Kabunda wana le botala ka elongi ya Kabunda wana. Bomone muntu ya pam. Ye mokonzi ya mboka lokola mokonzi ya mboka tanto zalaki na ye na parti. Boza mone tende nga zalaka tosa déjà marque. Po ayebi ke muntu papa na nga tiki na kati ya parti. Na koko sagana na yete. Village wana bino bozo finga Kabunda yebi ko lobate azane mutu lokola Etienne Tshisekedi wa Mulumba le numéro 1 papa na biso wana. Premier licencié docteur en droit na Congo ao. Yo tata na wazala premier licencié en droit na Congo. Muntu wo bazo tanga na ba Sénégal a monima ba otanga ye ba otangisa bana na classe. Na ba Afrique du Sud. Yo tika yo tunaka ba to pepe do ba tika ba archive wapi. Botika ba archive wapi na niveau politique. Boko kuta bato na mboko tozo bunda na makambo politique. Boye pe to tigeli bino boye bongisa mboka, boye ko détruire ndemboka. Kabunda atangite, Kabunda bomoni nde asukisi bino. Bomonite. Parler du peuple wana boko banda ko monela yango kaka na musika. Omende boko bino boko si peuple là. Toza 305 députés, tona 305 députés. Nous tozo signer notre loyauté. Boy. Bomoni bosuki bato alukuta miyibi. Boke ko ba jardinier na bato ba ménagère ba ménagère banda kuna bino na ba lere saka bambwa na ba mapango na bino. Boye bo telemiso yango baza ba député. Bato alukuta. Bato alukuta miyibi. Waba to ambilukuta, wa miyibi. To tika le bino isu esikata. Omoni Kabunda nda sukisi bino. Merci na ba député nyonso national. Merci na Moyindo Nzangi. Merci na Fabrice Puela. Merci na Tony Mwaba. Merci na ba Patrick Muyaya. Merci na batu nyonso o ba sali effort ya komona te peuple bazali konyokwama. Merci na Jean-Marie Lubulasi. Ba député à solo. O bazali ko bunde la peuple. Merci na maman Seye, merci beaucoup. Bo bunde la peuple. Peuple azali ko tala bitumbo to zali ko bunde. Biso pe to ko tika binote. So bo tali misapi na ngana zoki alibitra zoki. Kolo ya bitumbo botan. Ebisa biso ke yo sala politiko bunda wat. Ozoka, okota boloko, biso to kota. Biso ekoma biso rouge. Yo ye kaka ndengo ye wana oye pe lingala oyebi yango te ozoluka pe na ko bongiselo yangai ya kitoko bakino ba yebi ndenge na bunda batu nyonso ba yebi nde to bunda oya yebisa na bongiselo lingala za kokoloba biso to zami yibi muntu moko bengi ngako zaka ko zofinga biso to zami yibi to zami yibi eske balobaka na baninga bo zami yibi yebisa na muto yebisa yo benga nga miyibi yebisa alobi lisusu miyibi ya 18 ans boko kangama bisika na bino eza na bulwa na angenga na makala bisute davantage ngai na sengi mokonzi ya mboka en tant qu'arbitre ya peuple na sengi na yo longola boloko ya prison na kati ya ville boloko boche na selemba wo bolongola yango bolongola boloko wana botinda boloko na katikati ya zamba batu wana babo ava babima na cité batambola ta distance ya 500 000 km okumona ndenge bokosila nzoto bokotoke na botoki te bosambwe bomonaki Félix lokola nzete na bino bosakanelaka ye uto nzete ya minu bomoni peuple lokola nini G6 na bino mbuma ya G6 bobetaka 5 4 moni nde bosukite bolega lisu na ba télévision bokomoleka ya suka toza na bino awo toko bandaka soto moni bino na ba avenir miyibie kanga bango obandi mbangu kaka yo moko netu moko mona kinga na victoire jour wana tala wa bagana toza miyibi même
sakana te nazala kutuna siffler na na poche na kati ya veste na tcheka boy muntu amatisi vitre tala mbangu miyibi bakokanga bino bosuki. Merci beaucoup bandeko na ngai. A tozaka na faire mabunda kaka soki to enterrer ya kei esili histoire na esili na katwana azala pe député national hein. Akozala po aye ko siège akomona ngo passeport bakobanda ko wolola etande lelo akoti na soni jibundu mawa batombola ki yo mama ya lukumu talande osuki mabe okokisa ba mama na biso soni to ana basi ya mayele bazebele hein basi ya mayele bazebele na Congo o ba meritaki ba place wana oye ko ambrier biso na eloko malonga te. Merci beaucoup bandeko na minute on azali ko senga ba congolais to telema tozala na bomoko infiltré nyonso ndenge bazali ko kanisa o moto ekopela te loko ezate tozao yo yaka na butu yaka na moi na moto na wana tokoboma yango nuna ni chilombo kani tala muntu mwina meso ndo wotala miso ya fachi wana te volgan aigle fachi béton biku rouge bomoni oh bike zanga angre alobaki déboulonnage moni ndeba déboulonner bino ba déboulonner ma banzi na bino wana na ba veste na bino wana bomoni de bosuki pe perde bosuki tikana seka bino na tenga matamo muke bosili lokola mungu na mai nakendo sala ta parti politique na ngai boya ko tondela nga kuna kasi bakanga bino babeta bino bibotu peuple abete bino bibotu bozangi soni miyibi. Merci beaucoup bandeko na ngai nayebi ke bozalaki ebele pona kolanda ngai tozali kolandela makambo oya lelo tina suka tokopesa bino ba rapport na yango mukolo mwa lobi bien na ba précision nyonso nazali ko silisa émission na lumbangu poete pona koma vraiment na esika makambo yango ezali kosalema oyeba ke Congo tokabi yango na maboko ya Nzambe nda azali kobatela peuple congolais Nzambe abatela ba papa na biso ba mama na biso ba ndeko na biso ba koko na biso Nzambe abatela bino nyonso bozali libanda ya mboka tozo kobundela ka pona Congo soki Congo te arbitre akokai kovanda boye te nazo vanda boye po tosolola mayema tali mboka. Oh Mouta oui merci naza Mouta oh lingala mabe merci na akuna te yo kaka message na zobimis yo kaka arbitre alobi miyibi bakokangama le seul muntu oyo aye na siffler et salipe cartonné yangoyo na akotiele bino miyibi kashibantota kanu kwata kanu suika kanu kulula no dinumvo mi chopwaji no hatuka monda mo no husa tunvu tubisho tutumvwa nen no jumu kanu mangu jila to no jila ekanga bino ekweisa bino bisika nyonso bozwami wana na babango ebombi bambongo na biso ata bokundi yango mbongo wana ezwa moto eza mbongo na biso bakongole bokokanga mato kobanda koya kopesa bino mbote ngai na kosenga mate na kati ya prison bisika bokozala na bandi koya koteye bina naza koyebisa bino miyibi bokokamba bomoni nde bosuki. Merci beaucoup. Merci Nzamba Pambola bino Nzamba Pambola Congo ya biso Nzamba batela mokonzi ya mboka abatela pe bana na ye abatela mapinga nyonso la police armée Nzamba batela bango apesa bango sagesse mais la police oyo ya mabe oyo te oyo ezali komonela ba combattant oyo te oyo ezali komonela peuple congolais te miyibi nyonso bazana la police Nzamba confondre bango na kobanda ko sanctionner pe bino batu nyonso ya mabe batu ya maboma bazana mboka oyo obozomona na balubumbashi oboye na mission mabe tokokanga bino nyonso mission na bino bokozanga mapapu ya kokima nango tokobloquer bino nyonso Nzamba batela bino Nzamba azala na bino Nzamba batela bandeko nyonso bazala na kati ya régie. Pourquoi pas ndeko Kayel oyo lelo alambeli bino makusa ya lelo ler boyoki yango makusa kitoko ndeko Gaël azalaki sima ya kamera kuna na régie ndeko Nemi Mwilanya na ndeko Michel-Ange baza ensemble sans oublier ba collègue nyonso auto bandeko nyonso to sala na bango musala oyo na chaîne ya plateau ya Elite Télévision Nzamba batela bana na bino nyonso ya basi obo mona ka basi ya kitoko basalela ka bino musala o bala mokaka na tongo pona kolokela bino ba news Nzamba pesa bango makasi Nzamba azala na bango. Pourquoi pas les DG oyo mokolo chaîne oyo
nzambe azala toujours na ye abaxele mayele toyoka atake akomi ministre mpe ekosala biso bien un jour atake akomi DG ekosala biso bien puisque bazali bana ya mayele oyo baza koporte implice na kati ya mboka na biso nzambe abatela mpe arbitre na bino ya peuple ngai oyo Daniel Kabe olingi okomela nga na Facebook betaka Daniel Kabe IDPS okomona nga kuna naza mpe cadre kuna me molobeli ya bana mboka en tant que arbitre ya peuple. Merci beaucoup bo s'abonner nazali komona ke bozali kopesa biso confiance po bozali ko s'abonner mikolo nyonso oyo. Merci bopesa nga soso ya bonne année et kosala nga pe bien na cadre ya ko s'abonner bokomela ngai pe ekosala bien ozana likambo na yo lobela ngai ekosala biso bien komanda ya Lubumbashi sala musala batela bakongole po bavanda kimia bandeko katanga insécurité za makasi bosala yango vraiment ezala bien. Merci beaucoup boti kala malamu tokutani émission ezalaka 18h banda ko vérifier 18h au moins que arbitre ya peuple ye wana koti muntu asekisaka bino muntu alobelaka bino muntu azala lingala ya kotenga mangayo yo muluba wabenda wakumbujimai mema mwana wabakwanga bamwela yumbu mwana wakukananga malandi wanshinga chatamba chilombo wetu tetu nchini chilombo wetu si nchijamanga chilombo si ntambo chilombo si nyama walonji kakwena muntu watamba chilombo to zambe batela fachi beton. Merci. Ekanga bino miyibi talama banzi ya ba miyibi ya 18 bolie mingi boko sanza boko sambwe boko toka. Merci beaucoup.